Modeliste, Moyeko, Yeyo, artiste, Moyeko, Pemola. Moi, nous avons ça, Yeyo, Limière Cambolo. Desejo a todos as calorosas boas-vindas. Mokolo malamo na biso banso. Lokola momesano na batali pe balanda réflexion po bosala ndenge to sala kaka. Pe tolobake to kokate bobosana ke loko te to kokate. To kokate. Kotala eza komona ver. Koyebana eza synonyme ya koyeba ver. Kotuna eza bozoba ver. Moto atuna kende moto na maele. Merci. To kene pana kama lombango mais na kosenga bino baskiz l'air auto ko banda après publicité. Motuna na biso ya semaine o epesa mak semaine passée. To moni ki bande ko nyonso ba répondre bisoté. Peut-être ba mso wasana ba recherche nango, peut-être bazana no pena reddité. Alors, na kacha semaine biso chaque samedi to pesaka mituna. Et l'obité ba mituna nyoso to pesa keza biso. Yo pe na ndako ndeko nanga. So sa pe na mutuna o linga kotuna. Ezala ya vie sociale, ezala Bible, tinde la biso, to kotuna ngoto sangisa ba ide biso nyoso pa to kokate. Merci. Motuna ya liboso o ya semaine o to bandi ya lobi. Ezali malamu ko etale to ko lakisa vi na yo na réseaux sociaux. Eza malamu to eza mabe. Avantage nango eza nini? Désavantage nango pe ezali nini ya kotale ya kolakisa vi na yo ndako no bana na yo mwasi no bomengo na nyonso tozo kotisa na kati ya vi ya réseaux sociaux. Eza bien to eza mabe. Wana eza motuna ya liboso. Ya mibale ezali oyo. Soki mobali ya bali mwasi oyo aza na bana to na mwana ya mwasi ke na tango ya mbongo ya libala. Nani oya kosala lettre? Nani oya kokoma mokanda pona mwana wana? Ezali tato abokoli pe aidike to ezali papa biologique ki yene mtu fasa la mbongo e lettre to aolia pe mbongo ya libala. Deuxième mutuna na ko répéter deuxième mutuna. Soki mobali ya bali mwasi waza na mwana to bana ya basi ke tango ya mwasane mwana ne sengili babala ye. Nani akokoma lettre libala ya mbongo libala? Ezali papa abokoli pe aidike to ezali papa biologique na ye. Wana za deuxième mutuna. Troisième mutuna ezali oyo. Pona nini na communauté na biso tokoma kaka ba retard pe to respecta bangonga te ya ba événement na biso. Mauvais aptitude wana ezwami wapi toko respecter ba événement te lokola ata na ba église tozo mona pe ba pasteur pe na bandimi ba yaka kaka ba retard mais bazana l'air ba yokana pona ba bandaka kirti na bango ata pe na ba salon de coiffure ba tia ba l'air na bango na porte ya entrée na bango mais ba fongola kaka retard na ba boutique africaine les mêmes choses na ba studio na biso ba rendez-vous les mêmes choses na ba fête kutu kolobate. Et loko nini etinda biso. Et loko nini pe na suka nango to ko pesa conseil pona to meka kolongola caractère wana. Ezaki ndoki, eza mvutema, to ezaka manque ya considération. Voilà. Wana eza mituna ya semeni oyo. Na pesi 3 mituna. Dumiza.